www.congotopnews.com. Congo Top News. Avec Noli Tambou, le sage. Site internet est Kangi Masolo. Ah, une information, mbongo. Dzungu, dzungu. Oya boy. Ma, voa. Chimula, mikunda. Kunda mayomo. Nabona simbo snoto, violence fétale. Bonjour à vous fidèles branchés de notre chaîne www.congotopnews.com. Toujours dans le système Kakaya Toyo Kaye. Lelo vraiment Toza Awa na Katia Matete, précisément na Pont ya Matete, hein, avec la Servadi, hein, Rebecca Bilendo Pukuta, et avec mon caméraman Epsi Image. Donc nous sommes ici juste pour reprendre hein, point de vue avant de qu'on abuse au motard, parce que moi quand abuse au Tobengi qui n'a pas Makambo, hein, qui n'a pas Makambo. On n'arrive pas à comprendre il y a une décision au Bakondi Ambo Kabazui concernant bande konabiso basala ramusala ya kokumba kabiso butu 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 comme mabiso musika na besika o mituke kotarali susute et Bakondi Ambo Kabazui balobi ete désolé musala na bango fesila à 18h pendant que il y a encore des endroits oyo mutu ke kokota te parce que nzela ebongina nuté na bambula oyo banzo beta oyo esika ya koleka ezate mais avec le moto esungaka moi batebele moto azongi peut-être retard à 21h 19h avant na perte na sanina mikonga kuna voire même ici tozan na kati ya pont Matete il y a des gens ba vandara na mikanga kuna vraiment la bariflar na bakati kuna oh mutu kezo koma na pasi mais à travers la moto la personne va prendre directement et il rentre à la maison mais avec cette décision to éviter hein, parce que à notre niveau nous allons pas contredire nos chefs nous allons pas contredire ba kontinabiso mais au moins nous voulons juste prendre le point de vue à bande konabiso ba motard ba ba kumbara ba moto hein ba ibisabi so na décision oyo bango ba yambi ango ndenge nini parce que moi aussi j'étais surpris hier na kezo moto ba bisinga ero 19h to kumbate parce que ba pekesi biso bazo landa biso bazo kanga biso donc déjà nous allons prendre le point de vue à bande konabiso ba motard. Ce qui bako yebisa biso moko moko bonjour papa ya toye awa kosola na bino parce que to moni awa na cadre kaka ya musala toye décision oyo gouvernement na biso ezui pona ba moto boka ta musala 18h pona yo lobi nini moi pona nga ezako ba mbule biso to za to ba responsable toujours ba na 19h to se pere pa na ngote ba continuer ka ba basaka na biso. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a 13h, il y a un peu de temps, 18h, 16h, il y a un peu de lobby. Il y a un peu de sauver il y a un peu de temps. Mais il y a des gens qui ont un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Voilà la raison, sécurité n'est pas au courant de ma magasin sécurité. Yo, ABC Bangonini, ABC Bangonini, bateau, bas, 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 ok, merci beaucoup, merci pour comprendre que hein, ben on a bu ce bar, moi aussi, les cabas, habitu à l'ibo, ce bar, bébana, comme à bé, tout au pé, bar au bébana, donc on est là, tout le temps, moi, ma point, papa, bonjour, bonjour, maman, yo, pourtant, on a bu ce motard, toi, yo, pour zoar à moto, zon à randa, zan, de on a bu nos montards, de on a bu ce motard, on a décision, bah, zui, yo, pour na yo, concevoir à mon dégain, on a un gars, ezo simba, tata, mouke, ezo simba, tepe, go simba, raté. Bazolo kande to beba na bema ya makasi po tozana musala te mboko to tangi ba diplome de 13 ans na ndako tozana misala moko te tozo sala
musalozo sunga biso bandeko na biso baleki bana otoboti basi ezande musala kiwewa oyo nakata Kongo société nini bangaze biso toke kuna ba Kongo fitiri banyonga ka milimu na biso na sala ka banda 6h et pas ba étranger ba libanais ba indien banda 6h ti ba 20h ba pesa 2500 francs na ufuta ndako ba tu combien nga na kolé combien transport esika na zouta na ufuta combien Musala onde nyonso ezo sunga Kongo na mita oyo. Musala muso ezate tokoma miibi. Decision oyo eza pona nini? Biso toto yeba balalika balamuki bazumba mo decision toli ko mona bino susu teto. Bino bosala ke loko moko boye ndeko na bino mota moko sala ke loko moko boye ngi sali ke baso decision. Ndeko na biso mota moko sali oneti lelo. Masa se ote beta bo likolo apo. Dipi bato mutu kane ba ye banza ti ba nini ba bato na garde kuna échanger ba soda ba panzani kuna est-ce que montara zaraki te dip ne sale lo ko ana montara zaki te na mitindo ba zui to ko sepela te to ko beba na se ko beba na musale za te na Congo so ko beba ni bino bo sa nini to ko tomboka mama to ko tomboka tomboke mo te ke bo tomboka mino ka e sili na opeka bo ba ko ka biso te po to ko sala ti lo biso ka to bando panza na ndena ba soda bo policier premier mwi ba soda za policier na minute ba lu ka de fete ya ko lesa ba si na bango ba na balata premier ba ta se biso ka choni ni policier ya kendo cha moto. Ok, merci beaucoup. Tous à peu bavé à bande comme Soussou. Babe Sabiso papa, yo pona yo lobi nini na décision au gouvernement Zuibo kata vraiment na boutou. Merci nan maman. Bango bazo kadia 18h. Alors que 18h ne bat bazo songa bandako. Si ko net lobi mboule bete ki a na poma tete ba tu ba souffri boy pour la transport. Mais moto nde da batu moto moto tozo yende otika batu. Si ko bango bazo esa policier kanga ka moto. Policier so akangi moto na nga ndenge za boy. Amati na moto akena okendo lukele wapi? Bazo créer ka kunune ba no considérer makasi. Nga moto na nga ba boma ngai donc bo ake ba bomi mutu na poma tete posa ka nga moto na ngai. Ona nga na lo ba yango ana. Ba boma ngai ponga mtali boso je na kufa. Le 19 ba ba kufa ki. Biso te kufa po to zo luka na mtoki na biso. Bo ba ba mo luka ba monela biso. Ona nga na lo ba yango ana. Yebisa bango eloko moko. Yebisa bango eloko moko parce que bazo landa yo. Lo ba papa na biso ya Andre oke wa pe boxi biso. O ba ki biso papa na biso za wapi papa. Et lo na nga na lo ba yango. Wana papa la biso. OK, merci beaucoup. Merci. Merci tous wa pe bandeko baza awa papa ye bisa biso. Bokena ka defona banzela ya musika, hein, net une fois na kena ba côté ya ngasani na katikuna. Oh musika. Tele katane bukana. Siko na ba décision boye et population baza kuna ba suka ndenge. Donc et lo wa liboso d'abord on a regretté makasi. Donc tout le monde l'état na biso et tché ma moukeno te ba kanga moto 18h to boite mais l'état na biso d'abord ne sa bo ba jeune ba souffrir ba emploi ezate donc ba jeune ba mo ba créer ba emploi na bango o so comprendre donc ba créer ba emploi ba tché ba moto so l'état a tché ki ba misala na kati ya mboka na biso jamais to ninga to donc ba jeune ba ninga ba sa moukio ba travailler mais biso moto créer ba emploi to tché ba moto mais l'état moyini oyo azo souffrir population donc azo sa le lo côté a komika ko ko kanga ba jeune hote bani mais biso to tiki ki kulu na to tiki mambu to komi ko bula moto mais ba komi ko deranger biso totalement do ba tindi ba police ba kanga biso ne porte que police so monio akangi moto siko ba lingi ba salani so ba ibase la biso ba compagnie do ba se la biso to tiki ba moto o so comprendre ba tia ba compagnie lo to tiki ba moto do to ko mosa la mais maintenant msa leza na mboka te ba jeune ba souffrir siko to simo ba moto to travailler lo ba tindi ba tuna bango ba kanga biso mama to sala si go l'état on peut pas vivre continuer si go to suka lobby ye kanya mawana bana na ye basa bambongo ye mo sa bambongo biso ba chauffeur moto to bo ti te foute la na go te foute la bana minerval si go ye ka biso ba moto si go fine to sala nini ye kanya mawana kanya ma yango susi na za nini ya kanya ma nini vraiment. OK, merci beaucoup na zone de konanga aza awa papa na ngaye bisabiso yo pona yo vraiment pona yo ogon lo bani na likambo ezo tungisa bi ya pona ngai na omona ya loba ya pasi ming ndeto zobo na kisa misala te to na ba diplome ya landa ku misala ezate ezate ba ezami susu ba okata ba to basa ki kulu na bisito osala ngote
Et dans une moto dans un bout là, pour on a baillé sur un net là, bah là mais ils t'ont dit qu'on a 3000 francs. Na rosa 3012 ans 13 ans na on a tiki balambi bande robalier. Na pemi mukia 15 ans na bimiti mo ba 22 dans une mambon. Si ko ba casser bisu to na ba bisu va inanda nu. Na nu e bane sinda ba mai. Ba mama misu ba zo to ba fete misala. A wa 22 ans o me marie la moto bengi yo ya kitsanga na ndako ko tikai. Ponzela kuna ndanza na bisu mitu ko kota ate. Si ko ba casser to sa bangito sa to yiba. Président de la République Nabiso lobby a pesaki discours moko na palais, je crois palais du peuple. Oya lobaki ke azo créer ba emploi pour na ba jeune. Peut-être décision ba zu eza po ba liba créer ba emploi binobo ze sika. Yaya, emploi na ba ko créer. Kishasa e koma emploi ya ndeko ya. Oyo ki ndeko ya. Soki ozana mutuna ali bo soki na te ozana emploi na te. Bisu misusu ba emploi eza te. Totika ba balaki ma ndome te ya ko luka. Toyo futa ndaku na oli na misa na mamna ba ndeko na ba mboka ba bika na 1000 francs na lwana moto. E komi siko shida ya ba policier. Police a gouverné na yeboye, a yebi ka ke abula na ke akangaye. Ba bisu misu na na moto te, na na moto ba ta contrat. Na bimi na moto muta contrat. Police a ya kangeni nga ke na moto. Ba kanga lelo ba funi na ke prison. Siko na ke prison lelo na liete, na ke sufi na moto ba tu. Siko ata yo moko ya en plan na yo komam de ko ya ngala na ndeko asaka na gouvernement te. Na ko sala wapi? Na ko musala ngom kolonini. Pa musala yo koma oza na ndeko ya noko ya. Boye bisaba ngope eloko moko papa yebisa ba loko moko basala nini siko na decision bazui hein bino pe na ngambu na bino pe boya ba decision bino bozo zua hein moi bisa bango nini decision ezaka boye na decision bango bazui ke ba nga su ba moto to mone ko simba te soki ba lingi ba pe ba bisu no tu ba monta ba ba bisu misalo ya bien o ke to za mongo tika moto bonde za ba ngale za ba na moto soki police ko sala nga shida vo mi abo mangai siko development ngo ya mboka to luka na ba na muibi abo we mboka ko evolue ndengeni papa yo lobana nu yo lobini mama oyo ezaki moyibi tomoni nanya zo yiba eh ba policier la ne ba zo yiba tomoni leza bo e komi shida biso bato a moto to yiba kana butu te to za ba criminel te oyo ki to travaille après que to zwa mo quelque chose po misale za te to za ba congolais oyo eza mboka na biso na mboka na biso ba ndo pénaliser biso to zo travailler to salini l'état na douane tomoni donc eloko to ki ko lobeza ke eloko ba zo sala eza bien te ba sala effort ke ba libérer biso ba to moto to boulak et belé to zana basi to zana bana to zo foute la banda er mususu moto eza yangate na ko zo moto ba tu na na boula journée mobimba soye na zui moi 10000 na pesi mkolo moto moi soki 2000 francs alikolo ya pamba wana nde na ozoa pona kelia yo ye okangi na moto abatu oke nango okanya oke libela donc elo to ye bisabango ezake babo ma moto makambo ba osala eza bien te kongo eza ya biso yaka ya. Merci beaucoup, merci. Bon, moi, dit vraiment, ben, on a vu sur la moto, ben, on est là. Hein, notre chief, Noli Tambou, le sage et le visionnaire, le Oki. Oki, ne bat, bande, qu'on a vu. La moto bazole là, Patricia Lelo. Vraiment, ça fait très mal. Ça fait très mal parce que on a d'abord préoccupation personnellement. Et ça que, bah, oyo bavan na kabesika, oyo mituke ko marate. Parce que Banzela est kiniti siko, Banzelo babongi saka. Et baby lissousou. Marozon a ndenge nini na bandaku à partir à 19h, tiba 22h, 23h. Donc, décision d'abord, on te monique bandou na biso nyon, so ba lelika na cause moko. Bazan ba famille, bazan na ban. Bazan la ligne bazo souffrir tu go décision oh yo atabino moko hein atabino moko donc bobotala vraiment botala bo bien qu'un peu botala sous décision oh yo bon revoir en gros jusqu'à ce que bobon sabanzela botel biso ba transco partout mais tout ca bien wanande peut-être ya bande quoi moto ba kata na bango 18 Congo Top News choki na munoko telo bibo yo kité sege comme na ba pao avec Noli Tambou le sage. Site internet est Kangi Masolo. Ah, une information, mbongo, mbongo. Dzungu, dzungu. Oya boy. Ma, va. Chimula, mikunda. Kunda mayomo. Nabona simbo snoto, violence fétale. 3xw.congotopnews.com